Mpe nakota yango. Wana eza mpe conseil directement na Gloria Olangi na Yvette Kalombo, bo comprendre Freddy Akimba apesi bino yango, bolingo bato bakotaka te, oyo ezali Penielle na Kalambayi etali bino te, donc bobima na makambo na bango. Freddy Akimbe toye na propos ya makambo etali Patsho RFI. Boye Mike Kalambay a deranger nga nalingi nalinga yo bien nalingi ye rien parce que ekomi l'heure sikoyo bino mibale mwa tiraillement ekoti ale oboya nango na internet. Sikoyo botie bato na ba confusion. Yvette Kalombo oloba nini? Gloria oloba nini? Conseil na makambo nini? Po bango mibale wana bakokuta po le bakenda na place ya bisengo. Ba bango mibale oyebi place ya bisengo. Babi te place yo note place ya bisengo. Ba bango mibale. Po kuna ezalaka 3 4 personnes te, 2 personnes. Parce que on a l'air à malheur ya koswana banini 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 bino ba Gloria boya ba Yvette boya. Non. Et puis, et puis, et puis, bato bayebi bolingo eh? Neti moto kanga nakoboya jamais mwasi na ngai likolo ya jo moko boye aderangeaka ye jamais, to mwasi na ngai koboya nga likolo ya fille moko boye tozalaka na ye jamais. Tu vois, loba ta likambo mosusu na considéraki te, mpe ya considéra nga te, na s'intéressaka te, mais mpo na nga ata mosuku eno te mwa bise oyo te abimaka na tio moko abimaka na momi moko ah wana faux cop wana opesi jong ou bien momi yango privilège ti nayebi eloko nga na oloba jazz ndenge aza wana une semaine à prison tokotale na ngaliema to na mama ye, tu vois, Pacho aza mobali azosupporte ye mpe aza ne mobali, mais en tout cas il faut kande otuneli yango otuneli yango mabe oyebi po moto okoa abiri abi amoni weranaki mokolo là akomi phénomène, le roi de la forêt. Ozo comprendre? Yoka nti héritier ndenge aza wana, ye aza na monoko te. Tomoni Jazz azoloba, Jazz Kulufu azoloba ke te Jazz tala. Pardon, si c'est question na nga, azoloba ke azo appuyer Pacho RFI, ata soki abimi prison, continue na kofinga Wera, continue na kofinga bato ndenge amesana. Wana sikoyo azotyola Pacho RFI. Bon, wana toyebi te, wana eza oyo alobi, tozomona azo koappuyer yango, toyebi te est-ce yo okoappuyer ndenge makambo Pacho RFI azosala. Te, nani Jazz aza sikoyo nde kotyola nde Pacho RFI, po oyo Pacho RFI azomona kuna na prison, soki batie Jazz une semaine akoka te. Ye kutu eza mama ye mwa te, bayinani te, une semaine akoka te. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba cité pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com. Bon, nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo Température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo Température eye na mopepe ya sika. Bonjour et bonsoir balandi ya Congo Température TV, ça dépend ya heure oyo ozolanda biso en direct ya Congo Température, Congo Température ya Mama Rosette la fleur d'Hambourg depuis Allemagne, la maman sociale kaka nde tomisana komemela bino ba information ndenge bozwaka ndenge botunaka ba question, botunaki Freddy Akimbe akenda wapi, tomonaka lisusu te yango. Lelo na ba recherche na biso tosali, toye kodécouvrir ye bisika azali. Pourquoi tokotuna ye ba question? Pourquoi amonanaka te? Donc bocomprendre émission oyo ya lelo, tozali bongo na invité na biso oyo azali Fredi Akimbe. Toye kovisite ye en plein boulot na ye ya mosala na ye na bureau na ye, ndenge bino mo bozomona esika oyo tozali. Toye kotala ye, tokopesa ye déjà mbote. Bonjour Fredi Akimbe. Dai bonjour, bonjour na baabonné nyonso to mpe ya Congo Température ya mama nani olobaki, ya mama Rosette na Allemagne, hein? Oui, na Allemagne. Et puis bato nyonso to balingaka Kimbe. Docteur Edi Akimbe, madame nanga Kovo Akimbe, donc voilà. Mais Freddy Akimbe, eza vraiment, donc ça fait longtemps na oloba omonanaka lisusu te. Wana wapi sikoyo? Ah, na internet ozalaka lisusu po toyebi mwa domaine no trop mingi eza na internet. Yo ozalaka na bamega te ou bien? Te, natalaka mpenza. Dernièrement namonaki mwa publication moko esalamaki na Africa News, bapubliaki ba Frank Steman, Freddy Akimbe, mais natalaki, namonaki vraiment oyo bakomaki te selon titre ndenge ekendaki. Ah, ok. Mais lelo naye vraiment na découvrir ye. Sikoyo lelo banda ntongo osokoti? Lelo banda ntongo nakoti te. Ok. Crois que nauta nakota mpona kosala tala. Émission moko boye na Merveille Rambo. Ok, mais Freddy Akimbe, omonanaka lisusu te. Te, nazali naboya nde bamilie. Oboya nde bamilie. Parce que nasanta ke nasi nakoma mokolo. Babino boya ti. Yango olingo nde babiro neti toyokuta yo awa na magazine Mais eza normal. Ya Culartus. Culartus. C'est ça, donc toyokokuta ye, bocomprendre, en plein boulot. Naza deuxième personne na magazine Culartus. À part wana, naza numéro 1 ya Force TV 243 et puis naza mpe moko ya cleboa.com. Donc boulot eza nango normal. Mais na mais Cleboa, ya ba tomona déjà te? Hein? Tomona yango te, tomona Te, na administration. banani. Ka na administration Fredi Akimba azali. Mais oprésentaka nde lisusu émission te? Même ata na Force TV napresentaka mpe su te, natikeli mpe bino bandeko mpe boye esika ti oyo boza na po bosa bosala bakombo, boza na mposa boluka mibali, boza na mposa. Ndenge toyoka bato babi Fredi Akimbe akima polémique, akimaki Mpiana, banda kotia ba mal à l'aise, donc oyeni koluka makambo na yo. Banotyanga ba mal à l'aise par rapport à nini? Nga na bango tozalaka esika moko te. Nga azalaka na Bandal. D'abord mafinga. Ken Bandal. Mpe nazalaka na Kitambo. Ozo comprendre, banzela oyo nga nalekaka yango te Ken alekaka, donc c'est différent nga na ye. Donc nakokimela mpo wani eza kaka keno te, nakimi nde surtout babino bato bozoya sika, bolingi makambo ya kofingana, bolingi makambo ya babêtise na batelefone po mikolo na ba émission plutôt. Mikolo ekomi kaka moto so asali site sika sans tabou, so asali sans tabou, après bake na système ya yo kutu, yo boye, yo kutu. Babi, yango nde bango bazalaka ekotisa mbongo. Badanger, hein? Yango nde ekotisa mbongo na basite sans tabou wana. Na bien. Bopesi mutu micro, fingi. Non, namoni mpe moto place ya ngende te. Bato bazalaka babien, ezalaka bangai, bafrank Stemai, bamike Lokamba, bamatika Songo, bavincent Chiluise. Omona mwa bato oyo, toza mwa batracy Mbelenga, bakarine, comprendre, hein? Voilà. Donc vous comprendrez, toza bongo na Fredi Akimbe. Fredi Akimbe, est ce que toye na badélire ezoleka na internet? Moni moni kino te na yo mpo oyebi yango. Oui, toye parce que natala na monde wana, donc faut natala na vérifier. Voilà. Ndenge ezekende selon le makambo ndenge ezoleka na internet. Na époque na bino, monaka bosalaka makambo moko ya bien. Bozoyela bato bainformation, bato baza, bato libanda baza nango besoin. Mais lelo eza soki bongo te. Ekomi kaka kofingana. Complexe. Eza nini? Complexe. Complexe par rapport à bato bazofingana wana. Mpo kaka ndenge yo oye boye na biro ya Kimbe, ozoka malili kitoko, ndenge oza na poto, solo kitoko, otali sikoyo mwa mobala yango azobima kuna, eza Fredi Akimbe, olobi: "Ah, asali boye, akóma boye ndenge nini?" Misusu bakoloba Kovo Akimbe nde moto asali. Donc wana madame akoloba ye nde moto asali mpo nga nazala boye. Tu vois, nga moko nakosala eloko te. Complexe lisusu na sens nini? Convier mutu. Moi, j'ai souffert mpo lelo nakóma boye. Même ata so otuni ata Frank Stemai, akoloba no mpe ye pas souffrir mpo akóma lelo bongo. Ata otuni Tracy Mbelenga, akoloba no asouffrir mpo akóma bongo. Tu vois, pardon, mais siko bino siko bozwi siko na bagenre ke bolingi mbala moko mbala moko ole botala nde biso tobanda bulo. Bino bozokende direct ke: "Ah, namonaka émission moko boye, Akimbe arépondakaki ngani." Ah, donc ye aza moto ya polémique. Ngai balobaka ngai aza songisongi de la presse en ligne. Namona mpe motu moko abimaki idole no, alobi nga azanga idole Fredi Akimbe, songisongi de la presse. Wana na Garçon moko boye kaka boye. Ah, ce qui est bien, c'est que otunanga mpo wani, parce que un chroniqueur ou bien un journaliste, il faut ozala songisongi mpo mosala na yo eza wana. Malgré ezosalama na kuku, mais yo faut bimisa ngo na poasa. Tu vois, Ngai naosala yango na ndenge te keno te napanza bato, nabundisa bato, nakende bato bato ba désordre, non. Parce que lelo sikoyo bato bango mokende yango na ndenge moko ya kopanza bato ya non. Oke okutana ntango mosusu na Ferre Gola, oyambi Ferre Gola, ole bosolola masolo ya bino moko, yo ozokende na masolo keno te ndenge nini yo mpona nini na Fally esimbaka te moko ekomi désordre, tu vois. Okutana na Papa Chéri, okoki otuna likambo ya Koffi Olomide, ozo comprendre? Parce que bamisala ngo soki okokende yango ndenge nini? Internet yango mpe ndenge tokomokende, nayebi te soki bakolo YouTube bakokanga yango. Te, bakokanga yango te. Na Congo kutu, nous les Congolais tokotisaka mbongo vraiment te kokoleka bato mosusu. Biso moni ya malonga tokotisaka. Nga nakolakisa bavideo mosusu, omona moto akoti 3 jours apamba, akotisaki eloko, akomi na ba 1 million de vues. Parce que ya biso awa, soki site na bino bokoti eloko na 10 heures ou bien na un jour, bosali ta mosusu 45 000 vues, bozosepela. Ta mosusu video mpe batala bandeli te, suka te, bozosepela komomona kwa yo nde moto adanger, yo moto oleki bato tu. Par rapport ya baguerre ya Gloire Olangi na Yvette Kalombo. Bolingi kotunanga baquestion wana to. Kapo toyeba yo. Sololaka na Gloria te? Yo sololaka na Gloria te? Yvette Kalombo tosololaka, Gloire Olangi tosololaka. Sikoyo yo lere yo okutanaki na Yvette Kalombo? Te, bana mambo ebandi, nakutani na ye te. Okutani te, okutani mpe na Gloria te? Te, na Gloria mpe tokutani mpe te. Sikoyo yo fosala effort, okutana na bango, tuna bango. Te, yo mpe tokotuna yo mpe mposo bapeti na yo, baleki na yo. Non, baza basœur na nga, toza liboso ya caméra, tokoki bapeti te. Bato teke baleki na yo. Baza basœur na nga te, baza basœur na nga. Oyo bango baosala, bango mo bayebi soki baowela nini. Est ce que eza malamu bakotela mpe frère neti bazosala discussion wana? Eza bien vraiment kokotela kombo ya mosala Nzambe na kati selon baguerre na bango? Pourquoi? Tata mosusu ye moko frère Mike Kalamba, ye azomona yango bien, aomona ata mosusu bese na ye, ye moko oyeba, parce que le balinganaka na Peniel, na ndimi te soki Yvette azalaki wana, bien Glory azalaki wana, tu vois. Mais sikoyo le sikoyo bozwa na ta libala nyonso to ezalaka na problème. Ata ngai oyo oyo naza wana, mwasi na ngai mpe toza mpe na baproblème, tu vois. Baproblème ezangaka te. Libala nde yango ezalaka esengo, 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 ezalaka baproblème, tu vois. Parce que le bolinganaki, tozalaki te, boyaka nango mpe na Facebook te keno te ngai Mike Kalambai nalingi mwasi moko boye comme ne Peniel, rien. To ngai Peniel jo moko boye, Mike Kalambai adérange nga, nalingi nalinga yo mpe nalingi ye, rien. Parce que ekomi lere sikoyo bino mbale mwa tiraillement ekoti, ale oboya nango na internet. Sikoyo botie bato na baconfusion. Yvette Kalombo oloba nini? Gloria oloba nini? Conseil na makambo nini? Po bango mibale wana bakokuta, po le bakendaka na place ya bisengo. Bango mibale oyebi place ya bisengo nabi te, place note, place ya bisengo, bango mibale, po kuna ezalaka 3 4 personnes te, 2 personnes. Parce que na l'air ya malheur ya koswana banini banini banini, bino bagloria boya, baYvette boya, non. Et puis bato bayebi bolingo neti moto okanga nakoboya jamais mwasi na ngai likolo ya jo moko boye adérangeaka ye, jamais. To mwasi na ngai koboya nga likolo ya fille moko boye tozalaka na ye, jamais, tu vois. Loba ta likambo mosusu naconsidéraki te, mbe ya considéra nga te, nas'intéressaka te. Mais mpo na nga ata mosuku eno te, mwa bise oyo te, abimaka na tio moko, abimaka na momi moko, ah wana faux quoi, petit wana opesi jongo bien momi yango privilège ti. Mais loko eza makambo bolingo ya bato, ngai papa na ngai abotanga, le pauvre Aimé ya Kimbe, motema epema na kimia place azali, apesanga conseil moko, alobi makambo ya bolingo ya bato bakotaka te mpe nakotaka. Wana eza mpe conseil directement na Gloire Olangi na Yvette Kalombo. Bocomprendre, Fredi Akimba apesi bino yango: bolingo bato bakotaka te. Oyo ezali Peniel na Kalambai, etali bino te, donc bobima na makambo na bango. Fredi Akimbe, toye na propos ya makambo etali Pacho RLC. Tomoni Jazz azoloba, Jazz Kulufu azoloba ke Te, Jazz tala. Pardon, si question na nga, azoloba ke azo appuyer Pacho RFI, ata soki abimi prison, continue na kofinga Wera, continue na kofinga bato ndenge amesana. Wana sikoyo azotyola Pacho RFI. Bon, wana toyebi te, wana eza oyo alobi. Tozomona azo koappuyer yango, toyebi. Azotyola. Est ce que yo okoappuyer ndenge makambo Pacho RFI azosala? Te, nani, Jazz aza sikoyo nde kotyola nde Pacho RFI, po oyo Pacho RFI azomona kuna na prison, hein? Soki batie Jazz une semaine, akoka te. Ye kutu eza mama un mois te, bayinani te, une semaine akoka te. Akokaka po Pacho basupporte. Nani? Pacho basupporte ndenge oki Jazz akoka te. Nayebi eloko nga na oloba. Jazz ndenge aza wana, hein? Une semaine na prison, tokotale na Ngaliema to na mama ye, tu vois. Pacho aza mobali, azosupporte ye mpe aza ne mobali. Mais en tout cas, il faut kande otuneli yango, otuneli yango mabe. Oyebi mabe te, nayebi nayeba. Pacho aza mobali, soki otoki na Jazz, Jazz Pacho aza mobali parce que Pacho, batan oyo azokendele déjà, ozomona batan asasali déjà, azosupporte. Taka moto akoza na pavillon ya bakuluna, ya bashege, bani bani. Babakomi kuta ambassadeur, babenga ambassadeur. Ozomona sikoyo aza mobali, ozocomprendre. Mais biso tokende komona le roi de la forêt. Pacho akobima na ye. Akobima quand? Tozozela mpe intervention ya JB. Kasi eza likama te kuna na bien. Kuna eza Wenge Musica Maison Mère te, eza mpe Wenge BCBG te. Kuna eza l'État, comprendre? L'État nde motu fasi asiko makambo na ye. Wera akenda kotika makambo na l'État. Alobaki te kendo te ma na ye na kobobomelaka ye na oya kozwa ye nsima te. Akenda kotika makambo na l'État. L'État nde moto akokende na baprocédure wana. Le roi de la forêt aya koya bona retirer plainte parce que ya l'État mpe ezali, tu vois, ya l'État mpe ezali. Biso bacongolais toyebi na biso yango te. Biso toyebi kaka keno te, longwa kuna, ngai naza danger, ngai naleki yo. Bato yango balekaka biso, bato yango bazalaka na badanger. Lere bazwaka bango na bainfraction, bakoma loka bazobazoba. Nayebi eloko etindaki nga te, nayebi boye te, nayebi boye te. Peggy Titan, Gloria ndenge atieli ye plainte, asengi pardon, pleine mission, Gloria alimbisa ye. Gloria nga? Akanisa Peggy Titan, oui. Baweleni. Kaka ofinga Peggy Titan, afingaki kaka ndenge ezalaka makambo bango. Nayebi te so tozokende wapi na internet. Bon, ye mpe Peggy na yo mpe na ntango kaka oyoki kaka, est ce que bamemelaki convocation? Po soki afundaki ye na même ata bapardon wana, ekosala eloko te. Abi babengi à partir ya poto, poto ni poto ebengi, yebi te ke bilo afundi yo. Bato ya poto, bino bato ya poto, botika kokotisa bato na baconfusion. Moni le même bato ya poto wana, bango nde moto bamemi conflit ya Yvette na Gloria. Yvette, tala, Gloria aloba ye boye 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 boye, il faut olobela ye. Yvette, il faut olobela ye. Bakoya lisusu, Gloria omona teke Yvette adéconne trop. Le même bato, bato ya poto wana, malili ezobeta bango trop, baoduka mitu ale mpo bafingaka, donc mpo bacréaka badésordre moko boye. Bino sikoyo boyebaki no, bozala bastar te, boza bachroniqueuse, boza bachroniqueur. Tosala mosala biso normal. Soki biso tokokóma lokola po omoni bato wana, yo lelo okoki jamais kozwa audace oyo olobangaki akimbe osila te. Bato wana nde ya poto bazalaka ndenge nini? Lelo nga, nombre de bato bakoya neti epa na nga, nazobwaka bango to komi nakobwaka na nga su bango te. Bango mpona bango bavandi, bazotala na batélévision, bani bani, kitoko. Mais soki kaka mokolo na biki na osalanga so émission te, yo ta mosusu olandisi mwa 4 actualité ou bien 10 actualité, yo komi danger, oleki bato tout. Ozokomana yango mpe bazotya abiri na erreur. Neti toyoki vraiment na ngai mpe natuna question yango, Fredi Akimbe, est ce que eza malamu komona musicien koutiliser chroniqueur? Musicien ngo nani? Bon, nayebi te soki otanga nkombo Héritier Watanabe, azo utiliser René Abiri po afinga. Mais tozoyoka ti tozomona ye moko mpe Abiri yango azoloba aza na protection ya Héritier Watanabe. Nalobi tout le chroniqueur ou chroniqueuse oyo Héritier ayebi na motu na ye, oyo akoki koconfier problème na ye ya makambo boye boye, toaka mibale: Ken Piana, Fredi Akimbe. Ozomona, esili, tolongwe kote wana. Toi, tu penses que Héritier na la team Wata, la team Wata eza kaka lokola maison mère? Po maison mère eza na batendance nyonso, tu baza kuna bato ya maboma, bacriminel, bavoyou, bato ya sérieux, bato ya diplomatie, bato ya comprendre, tendance tout eza na maison mère. Ndenge moko mpe na la team Wata, tendance nyonso ezali. Moto okola Héritier Watanabe, mpo as'attaquer na yo, il faut utiliser motu moko boye. Karine nyama koro, tobimisa vérité, azalaki utilisé par Héritier Watanabe. Nyama koro bakangaki. Est ce que Héritier ayebi? Abimisi me bamessage. Est ce que Héritier Watanabe ayebi d'abord nyama koro? Ayebi, mpo nyama koro abimisi bamessage. Mais dis donc. Bamessage ebimi, babimisi bamessage miniti nga abimisi vitala Fredi Akimba komelanga bu, mais ebimi. Nalobi, Karine Kutu, Karine Mokonzi, pourquoi akomi dessus? Alobi ebebeli tatolo Héritier. Héritier, réponse ya Héritier kaka non, bato wana tout normal, mais bazalaka na team Wata te, nayebi makambo na bango te, natindaka. Mais Karine quand même mpe Héritier na to asalaki mutu mabe, parce que Karine abundelaki ye. Lelo soki na team Wata te, mais eza mpe Karine baza na kati. Nalobi, tout salaire et tout travail mérite un salaire. Comprendre, Karine, est-ce que Héritier moto anotinda yo? Point d'interrogation. Ozomona, yo omona anosala ba effort par rapport à nini? Yebi mbula Héritier bana misiki ne ye. Karine azalaka wapi? Nyama kor azalaka wapi? Abiri azalaka wapi? Ah, lelo sikoyo mpo aye abi Gogan moto na tembe, ah, fo tobunda, tosala non. Tozela déjà, balobi matanga nde makambo. Matanga nani? Matanga papa Lutumba. Baye boza connecté na Congo Température. Nabi, pourquoi papa ya batulere azalaki en vie, abona kobete kara? Okati neti René Abir alobi matanga nde makambo, aoya na Goga, batala esika bakokanga ye. Annonce eza déjà partout. Nabi, batiaka bras de fer na leta te. Yoka nti Abiri mpo bakanga ye, le roi de la forêt, mpo nga na sinasina ayoka ye message, bakokanga ye. Tu vois comment fait biso tokei koluka moyen tobimisa Pacho RFI oyo aza na pasi? Tu vois, bato rola banati lokola akati makambo na ye, France tema akati makambo, nga na kati makambo na nga. Ozo comprendre, tokei tokutana na le roi de la forêt. Non, le roi de la forêt, ndeko asasa déjà 14 jours tia na se, obimisa ye mpo na boye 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 boye. Mais balakisa biso so émission susu, Abiri yo osala susu babêtise, ozomona? Mais non, oh. Tozokende wapi na internet oyo, Fredi Akimbi? Abiri, lere biso tozalaka makambo ya bamiziki wana, tokokende makambo ya Héritier, bani, chacun ayebi. Abiri moto apesaka bakombo na biso kuna epa le roi de la forêt. Moi, j'avais dit ça keno te, moto kwa Abiri ndenge azala na maison mère, soki mpe ekanga ye oyo nyonso esa nabe na Sankara na oyo nga nayebani na maison mère. Quelque part maison mère nde moto ekomisa ye mwa motu bien te. Omoni, nalinga eloko tobanda koluka motu moko aloba na biso eloko wana, yango wana. Quelque part mpe maison mère ebebisa Abiri yango, bato mingi ya poto bazoréclame Abiri abandi kofinga bato depuis maison mère. Voilà. Na basankara nyonso mpe bafinga bato. Te, Sankara finga moto te. Sankara yo neti dernièrement alobelaki Kabose, azoyita Kabose ke outa mboka oyaka boye boye, ozorappeler motu mpona nini? Eza kofinga. Omoni, omoni yo, nayebi te. Ezalaki question to obeteli nga kaka lisolo? Te, nayebi so Jero Sankara se mais kofinga nazo bisika oyo bango babanda te. Ngai na Nati Lokole na France Temai totuna ye mpe Sankara mokili wana, yo mpo ofingaka bato ti eleza mpe bato. Sankara baka afingaka te, arapelaka nde moto. Sikoyo zwa, sikoyo zwa te, biso nde tokomonako mabe, comprendre, tokomona mabe neti makambo okari na nord oloba, babiso banosala bango mpasi, tu vois. Mais eza nango normal mpo ataki nde koma motu te. Sikoyo ya Sankara, Sankara wewa azorappeler ta mosusu Kabose to Lacoste to Héritier, esa ni chaud ni froid. Nani ayebi bahistoire bato te? Ya papa oyo makutu toyebi, ya Koffi Olomide kutu toyebi, ya Mobutu kutu toyebi, ya président Kabila le raisi kutu toyebi. Bokosi barappeler nde ekomi lisumu, comprendre, eza lisumu nde. Mais sikoyo zwa, sikoyo bapropos nyonso tosangaka, alobaka, zwa oyo abika osala na oyo Pacho asali, tokeba po moto okoa abiri abi amoni weranaki mokolo là akomi phénomène, le roi de la forêt, ozo comprendre. Yoka nti Héritier ndenge aza wana, ye aza na monoko te. Lele babengaka ye nini? Bata kobenge nani kutu? Moto na tembe kutu ye nsima maître suprême, comprendre, ya bangaka motu te. Oh bon, eloko nini ezangi ye? Ye Héritier masalemi émission ema batake mpe wera boye, mpo ani azosasala yango te? Ye azobanga, ye azobanga nde ye azotinda mona bato. Bon, ça arrive aussi. Ah, ça arrive, hein. Yo wana, yo nde moto okomolukela bango solution. Mais nga esalanga. C'est pas normal, tu vois, tu vois. Neti bino na Congo Température oyo abiri mpe asala awa, hein? Bino ozali bato moko boye, boluka biri, boluka biri, tika makambo ozosala, c'est pas bien kotia bras de fer na moto oyo bwani même pas niveau te, tu vois. Nga moto apota akomanipuler nga te, musicien akomanipuler nga te, quel que soit musicien nini oyelanga, akomanipuler nga te, parce que nga mpe nayebi bahistoire na bango, tu vois, on se connaît. Yo osalaka cope na yo, nga mpe nasalaka cope na nga. Soki yo ose retrouvaka na ba 10 000 $, nga soki na se retrouvaka na ba 100 $, donc l'essentiel ke yo ozovivre, nga mpe na ovivre, tu vois. Il faut babiloko wana tomiyebaka nanu oyo tosala. Abira ndeko na biso aza chroniqueur, aosala mabe, il faut toloba na ye ndenge Pacho toreconnaître ke Pacho asalaki mabe. Tokepa le roi de la forêt, tobi le roi de la forêt limbisa biso, mapata mama pasteur limbisa biso mpo ndeko na biso asali mabe, adéconner. Bomizwa ata eh? Na kati ya famille moko oyo mwasi na mobali, mobali azali le roi de la forêt oyo tobengaka ambassadeur de la paix, tu vois, madame na ye azali mama pasteur. Donc bozomérite, voilà, bozomérite mpe kaka mwa critique, mwani bozongo lokwa na mwa critique, et ça normal. Nga nasala émission na Pacho RFI, afingaka Etienne Tshisekedi wa Muluma, papa Tshisekedi, aventurier pampama wana. Bato ya UDPS mpe batombo kaka bakomaki komenacer Pacho. Lere babenganga bino, papa Etienne Tshisekedi azali leader d'opinion, aza kwa chef de l'État, bakoki kokumisaka ye te. Il faut mwa critique ezalaka, bozwango lokwa na sens ya critique. Ye wana akoma pe akoma normal, tu vois. Mais Fredi Akimbe, question bato ozotuna mingi, surtout émission ya soki nauta kosala na Edingwe, bato balingi bayeba, oyi bacomprendre deux fois Pacho RFI te, azalaka liboma to azalaka peut-être na problème to ma mpo aza chaque fois fingaka kaka bato. Ye aza kosimba micro na ye, abandi kofinga. Nga moko kutu Pacho RFI afinganga sans koyebanga. Yo? Oui. Sikoyo abanda kolinga oyo? Azolinganga te, ndeka lelo boye na yo visite yo, kasi nazopesa explication, baye bazolanda mpe bacomprendre. Kani na yo visite ka yo boye, nabengi yo Fredi Akimbe na besoin tosala émission, orépondre nga te, eyaka na bureau tout. Sikoyo po ya répondre motu boye, il faut finga motu. Nga Pacho afinganga sans yebanga, monanga. Nabi moto aliboma azala lokola Pacho te. Pacho azalaka na Pacho azalaka na deux parcelles oyebi moto akenda kosombele te na bien non kasi yango nazotalisa yo te. Pacho azalaka na deux parcelles, moto akenda kosombele te, ye moko akenda kosomba et puis ye moko abanda kotonga, c'est-à-dire aza motu moko azo raisonner ndenge azala bamapasa na ye, ayebi ke no te, j'ai des enfants, naluka na mwa mbongo nazwi, nasala boye boye boye, tu vois. Aza malamu na ye, aza na mabe na ye. Malamu na ye eza ebele, mabe na ye mpe eza mpe mwa ebele. Mais lelo lokola mabe na ye ebimi liboso, eboma malamu na ye nyonso te. Ozomona Pacho RFI aza motu araisonnable, eza formation oyo bauta. So otali Pacho RFI, otali Ken Piana, otali Jean-Flix Basasal, tu vois, otali Peggy Sasa. Bato balobi ezali Zakari nde oconduire bato na ndenge. Non, aconduire bato na ndenge mabe te. Formation elekaki mabe. Lia tige lia, non, lia tige, il faut zala courage, zala courage na ndenge mobali bazo défendre honorable Zakari, baodéfendre moto okoya Ken ndenge aza. Yebi ke Ken aza na bana 4 ou 5 comme ça, tu vois. Ana mwasi na ndako, baliaka ndeni, bavivaka ndeni, tu vois. Pegi Sasa ndenge moko, Jean-Flix Basasa ndenge moko, tu vois, Pacho ndenge moko. Donc c'est à dire que formation bango bakendaki oyo, yo okenda na bayina, okenda na bayifasik, bango mpe mwa formation bazwa wana na bavert vert na toleka na nini oyo oyo azalaka mosu anaosala wana, yango nde moto ezala bango. Merci beaucoup, Freddy Akimbe. Tokomi vraiment kochuter déjà, donc nayebi te conseil na yo na bachroniqueur. Mpo nini bolingaka makambo ya baconseil? Te, il faut pesa mpe baconseil po neti ngai neti naza te mosusu nabosa yo moko na émission na yambaka yo moko, oloba, olobi bino baleki yo bozoya, olobi mosusu bolingaka vie pressée trop, bolingi vie pressée. So ngai nini naza neti navandi boye, tikalanga déjà. Sikoyo yo ndenge oza wana, moyeka ndenge osala na Congo Température, bato bazotala yo ti bavie ezokota ti kaka bajo wana ya bapoto wana bakotindela caméra ti lobi yo osala site. Site oyo ekoma. Bato yango bapoto bolingi kosala basite, après na sika bomeli bango basite na bango kitoko pe te. Donc conseil juste na bachroniqueur na te, nga apesaka conseil. Ata ya mokie kaka. Apesaka conseil te, baza bato ya mayele. Gloire neti temps olobi eloko moko te. Gloire ature plainte na ye ou bien ekendeka plainte otoyebi te. Gloria afundi nani? Nani alobi na bino ke Gloria afundi? Nalobi e mutu lere akendaka kofunda, alobaka na mutu te keno te nake kofunda, aza alobaka te. Soki ngai nake kofunda yo, yo kozela kaka plainte no eye. Sikoyo tita tito na esprit te, donc oyoki no kaka ke bafundi yo, tension mbala moko okei kosenga bapardon mpone basopi yo. Tala tita nyamakor. D'abord, est ce que nyamakor akomemela Wenge Maison Mère? Mboko nyamakor aza na Wenge Musica Maison Mère. Sikoyo mabe sikoyo nde esala bino yango wana, ozomona mabe esala bino yango wana. Leka bana kolanda la team Wata na nsima o te, biso bana, biso bana la team Wata o, biso boye o, biso boye, biso boye. Bokomisaki lokola moto asalaka epa Wata. Aye sikoyo na Maison Mère, aza na maître nini ninja, basololaka bien banini na administration ya Maison Mère na liste mabo, ata toki na baministère nyonso tuna aza. Par rapport ya mama ndenge ezekende ya musique, toyoki Fally Ipupa alingi amema 5 journaliste. Mobutu. Fally Ipupa Mobutu kaka ndenge molobi, alingi amema 5 journaliste, mais na 5 journaliste wana natangi nkombo ya Ken Piana, Nati Lokole, Grace Tembo, Manik de John, mosusu nkombo na ye nabosani. Sikoyo nayebi te, est ce que esimba? Musicien amemaka chroniqueur to journaliste. Donc yo faut opesa d'abord un comme mbongo na yo mpo bazwela yo visa. Soki te azwi yo, sikoyo kosalela ebolo, tu vois. Bon, wana ezalaki à l'époque, avant makambo ya bainternet oyo ekoma mwa trop. Sikoyo makambo ya bainternet ekoma mwa trop, donc baFredi Akimbe bazalaka awa, bakene banani tu bazalaka awa. Kuna mpe na Poto mpe bato mpe bazali, badazo flex, ozo comprendre, bakelika te nde ozo comprendre, mwa bato ebele baza mpe kuna na mikili. Sikoyo botika kopesa bango bavertige, botika koloba na bato bakoma korêver, bakosala bacrise. Nalobi, nga natangi nanga nkombo te. Neti Manike okende Canada mpo akosala ni caméra, ayamba nani? Oye mona micro na plateau. Nabia yo tisa wa. Te, bonga asisa na IFASIC te, nga naza formation na PIC. Sikoyo na PIC, ndenge eza wana, bato ka bamanike bongo, so bomoni bango, il faut boencourage bango. Mais eza oFally moko aponi tina bani. Fally aponi ye par rapport à nini? Fifi si papa alobaki Fally apesi ye visa, mais tilo visa tomonaka te po tongo toyebi. Nalobi wana eza makambo na bino. Ngai nalobi boye: botika kostresser bango, boza koencourager le mal. Tant que bango mo bayebi ke tokende kosala nini, yokanisi yango eza nini keno te. Fally azwi bino visa, billet na baplace, bokende susu kolala nyonso tu, bino surtout na dépense na ye. Ndenge amema babwenzati, baPatrick Nguva, ma bango ya balinga asala bango mpe faveur, amema Manike de John. Nzela mama, tala, omoni Poto kozwa yango ndenge ezalaka teke. Bon, yo Chardin, toke namemi bino ta mosusu Bakongo na kolakisa bino na Poto, eza bongo te. Eza problème te. Bato depuis nalobi, depuis bajournaliste yango babanda kovoyage, bayela biso nini? Nga nazalaka na Kinshasa awa, otelemisi bango awa, otelemisi ngai awa, tozalaka ndemo ta mosusu. Nga mpe naoliaka bango na bateinture, na baaspect, na babeauté. Eza yoka ti, tala, bakatisaka ebale mpo mpona komona esengo ya mai te. Ozomona un chroniqueur, un journaliste akatisaka, amataka na avion, amataka na bateau, amataka na train, na mutuka, po ake kosala mosala. Nga asomaka mutuka na nga te mpona natambolaka koluka basi, koluka ambiance te, mpona kosala mosala. Ozomona, de même na bato mosusu, bato lokola bajournaliste ndenge otangi wana, Fally mpo baye moko ayebi soki bapesi mbongo te, soki bapesi mbongo te, peut-être bazwela bango bavisa. Ah, wana eza ta mosusu bonne volonté na ye. Ye moko andimi asala folie oka mama Olive ndenge aloba ye. Bon, nasepelisa bacomédien banini banini, mais Mobutu, ah, totaka batension nani Ken kutu Héritier atikaka ya boyokaka. Mopepeli feu. Tosela kaka. Ok, merci beaucoup. Fredi Akimbe, tokomi na suka. Mwa mbote na yo na 5 personnes, 3 personnes. Non, bazalaka vraiment ebele te. Po moto lokola ya Willi Musheni, code mondial, ayebi déjà que Fredi Akimbe alobaka ne mingi te, alobaka mingimingi moto ya bavérité. Nga ninga sikoyo mame Mili Nzemba na Londres, motema tous pepele ya mbeto ya alobaka na nga: Akimbe, omoni soki ozoloba, lobaka mingimingi vérité, kokosaka te, mpo moko mosusu mpe bakorappeler yo, tu vois. Même ata Papi Kabaki, Riku le boss, na Christian Omonokende, ve na nga Merlin Bau, madame na nga Kovo Akimbe, Edi Akimbe, mon directeur, et puis na bato nyonso tu. Nakobwakela mpe motu soki olingi, pesela ngai jo na yo, pesa jo jo na nabwaka ye. Sikoyo bafille nyonso tu, bafille nyonso tu na bien, bachroniqueuse nyonso tu, bozalaka kaka na bajo te. Ndenge aza mbanya. Mais pesanga kombo na bwakela. Nga mbanya, nga linga nde babwaka ye te. Nga moko kuta linga aba ifo na kati ya mosala oyo na ndenge ya mabe te. Ozosakane, pesanga na bwaka ye. Bon, alingaka te, mais pesanga na bwaka ye. Bon, nabwaka ye te, mais napesa ye mbote kasi. Te, pardon, Fredi Akimbe, bo comprendre, tokomi na suka, ozoluka ko. Mais le bazobala te, basentaka bino kosente. Mpona nini? Neti nga boye nabotana te, na na mwana te, nde naza boso mpe na vierge, oyebi mpe te. Nani? Oui. Boniko. Bon, tokomi na suka, balandi ya Congo Température. Soki tolandi discussion ya nga na Fredi Akimbe, bocomprendre mo mambo ebele. Esala bien te mpo akoluka bimisa bavérité mosusu na ndenge mabe te, mo bavérité mosusu te oyo bato bayebi na bango. Tokoluka peut-être oloba te. Te, tosola émission. Nalobi oyo eza deuxième fois namona yo ti. Première fois namonaka yo, ozalaka ya oyebi baseri wana, ondire ozalaki nanu mobimba, mais sikoyo naza nakomi nano de vierge te, naza kaka vierge, nakomi nano de vierge te. Eza teke baloba isongolo yango, isongolo. Donc merci. Nayi mongala, nalobaka be vérité. Okokosa nga te, okokosa nde bato bakotala yo. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Donc merci beaucoup à maman Rosette la fleur d'amour depuis Allemagne, Igor Mitou, l'homme qui contrôle les désirs de madame Denise Fabiono, Christian Benabe, grande puissance, Yolande Dikando na kati ya Milouse, Fimoro ya bien, Nelly Monduka mwasi ya pembe, hein, le pasteur Raoul Bukambu depuis quelque part, Jacques Kayoko, les grands Manitou. Donc, Bébé Roy Bolakisa, donc bébé Roy Bolakisa, oyebi na famille Bolakisa mobimba. Te, wana okomokende na occupé o te. Eh, bébé Roy Bolakisa, oboye? Nayebi ete bébé Roy Bolakisa, c'est Fredi Akimbe. Oui, bébé Roy Bolakisa, donc PC, donc kitoko, donc eza bien. Ok, napesi mpe mbote mama. Donc merci beaucoup na Shadrack oyo azalaki na nsima ya caméra. Merci na baye nyonso bozwaki. Pesa mpe pi chambo te ti. Pichaki les soldats. Ah oui, faut napesa mbote. Wana aza parent na yo. Te, ya parent na nga te. Parent na ngai ezaka Joe Bagato. Ah, Joe Bangato. Nde parent na nga. Joe Star, Joe Bangato. Joe Bagato Star na Carlos Jack nde baparent na nga. Picha mpe aparticipe. Wana na TV. Te, bango bazwanga même lere nazalaki na te, na TV. Ah papa, okoma kozinga. Mais na TV, mais na internet eza Joe. Picha Kimu les soldats ya yango oyo, merci beaucoup. Valdi Tambwe, Pierrot, Mwero Dido, Merveille Ramsi, Jordan Kambala, Renata Mandangi, nabwaka mpe baninga te. Tobwaki ebele te. Bato Kilantus mpe bakolongolaka mosala, bango balinga mabanga mingi. Pepito Kilala, l'honorable, et puis Eva Liquide, Eva Liquide, Pepito Kilala, Gabriel Kabongo, Jean-Jacques Elessé, et Lucien Elessé, Désiré Elessé, Henri Elessé, bino nyonso tout na bwaki bwaki. Jean-Rita Bala, la belle Mérita, Fred Kumilombo, tokutani bongo à la prochaine. Bon s'abonner massivement. Bye. Mon entier, botalelanga Congo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Bon, nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo Température eye na mopepe ya sika. Yaya, tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika.